Na moment oyo mpona kolanda biso de partout dans le monde, napesi bino mbote. Toujours merci na bapartenaire na nga, Gabi Panzo Mosatalo, merci, merci à Papi Michopo, merci à celui qu'on appelle Nzala Nzuzi, merci Adi Chimongombe poto na poto elo nasimbi ekomi diamant, merci à toi. Napesi bino vraiment mbote ka nde bozala na habitude ya kolanda biso de partout dans le monde. Lelo nayembeli bino bainvité na nga spécial, toujours ka nde bazala spécial na Star en ligne. Na mokolo na lelo, je reçois pour vous Keren la Tigresse, Keren la Tigresse elongo na oyo babengi Mania Malika Maniango. Nayambi bango par rapport kaka ya ndenge kaka baactualité elekaka kaka na Kine par rapport ya fête ya notre consœur Fifi Siwa. Fifi Siwa, bino mo boyebi, asalaki anniversaire na ye, asalaki anniversaire na ye, mais na anniversaire wana ecréer bitumba, ecréer makambo ebele, kofinga na koswana ti ekomi bato bakanga bato. Donc eyindaki vraiment mabe. Yango nayambeli bino lelo Keren la Tigresse, surtout elle a concerné Emania Malika. Bonjour Keren. Bonjour ma chérie. Boni santé? Ça va par Keren, soki opesanga micro, napesa mpe Mania. Bonjour Mania. Ouais, bonjour Vanessa Moussa. Boni santé? Ouais, santé tokos, na ngala Nzambe kala. Bonjour na bafan tout ya LC News. Bonjour et puis na bafan tout ya Malika oyo bazala na LC News. Sokosepela na Ok, merci beaucoup Mania. Kande babi baza bien. Keren la Tigresse, boni santé? Santé ça va, ma consœur Vanessa, santé ça va, Nzambe osaka ngolu nde tozalaka. Donc santé vraiment. Oui, elongi esali ke lelo babengi so na feti ya Fifi Siwa, ka nde tooyoka ke oke kobunda, oke kobunda. Qu'est-ce qui t'était passé au fait? Parce que comme na bobundi ya kosenga na bapardon, tout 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 ça, ke ekoyesa biso elongi nde se passaki réellement. Vanessa, de un an na star na star, star abunda te, star abunda te na obunda aucun jour ntina kota sama bino obunda. Mais le problème est que nga nazalaki invité na fête ya Siwa. Ainvitaki nga, atindaki nga message nde batindaka na WhatsApp, atindaki nga message, nazalaki invité. Nakomi mpe na feti, ayambi nga bien ndenge ezalaka kaka, oza invité, naza à l'honneur quoi. Ayambi nga bien, nazwi place, navandi. Kovanda, navandaki, tovandi na consœur na nga moko, totravaille esika moko na Afrique Elengi, Patricia. Tovandaki na ye, baservi biso mpe ya boire. Un moment namoni la fille akoti, abandi La fille nani? Grâce Temo. Eh. Akoti, ntango akoti avandi, nga telemo napesa ye mokongo, kobaluka nga to nabaluki, natala nsima, namoni ye, miso na ngai ntango ekutani, akoma oganga: "Napanza feti, napanza feti, napanza feti." Apanza feti par rapport à nous? Bon, je sais pas, nasatire pas attention na ye te, comme nayaki concentré na téléphone na nga. Nakopanza feti, nakopanza feti, nas'intéressé nanga mpe te mokie te. Boyoleka quelques minutes, si bama appelé: "S'il te plaît Keren, okoya", par respect po totomonaki consœur Siwa, c'est une grande sœur na ndenge ba âge, baza mokolo. Par respect na telemi, naye mpe Siwa azalaki kopusana nga pembeni na Siwa. Siwa atuni nga, pose nga question: "Keren, ozalaka na problème na Grâce Temo?" J'ai répondu: "Je n'ai aucun problème avec elle." La fille directement andi opete: "Oza na problème na ngai, osala émission na boye boye boye, na machance mania boye boye boye." Ah, ngai c'est canalise toi d'abord. Kosala émission ne veut pas dire que nafingi yo, mpo yo ntango osala baémission ofinga motu, motu moko tatelemisa yo, motu moko tatelemisa yo kingani kingani. Pourquoi osala bongo? Donc nasalaki émission na nga, baquestion ezalaki yanga, baréponse ezalaki ya invité. Soki moto okotelemisa, eza mieux placé okotelemisa Malika. Tellement nazali koyeba mwana voi likolo Fifi si akomaki fête na ye, alingaki teke bato nyonso baattirer attention. Akomi non, feso ayesinga: "Non Keren, canalise toi, tu vois, bato nyonso bakoattirer attention ke elo moko ya mabe eleka koto, nalingi teke bato baremarquer. Soki ozalaka na problème ya Grâce Temo, tu t'excuses." Ngai naki kos'excuser te tant que ngai nde tozala na baproblème te. Yo yebi deya, bosala connaissance na te un jour bovanda? Première fois namona ye, namona ye ezalaki jour ya liboso namonaki na fête ya Fifi. Je la connais pas. Soki nayebi te, nayebi ye teke bandenge moko ya minene wana kosi na ndenge ya mission aleka na internet, nayebi, mais ndenge nayebi ye te. C'est ma toute première fois nakutana na ye. Ntango acte wana eleki, bakomi sikoyo koexige nga na ex journaliste na biso moko azalaka na Afrika Elengi wana. Tabita Makengo. Ye Tabita komo forcer ngai. Senga pardon, senga pardon, senga pardon. Parce que banga mo senga pardon na siliki, na bani ko ko échange de paroles ngana na journaliste wana nde Grâce te mayozwa maloba. Si je comprends bien, c'est Mania qui t'a envoyé. Malika. Là, ça me concerne pas. Nga na ça juste travail na nga. Eza ko yo nga na Malika. Oyo eleki na kati yo yebi. Ba question eza yo ba réponse eza ya biso. Tu vois le problème ndenge ezalaki. Nde na kanda wana nazwa esaki na nga na bimi na kei. Nazonga ndako nakota Facebook donc maman que non, Kera nasengi pardon. Jusqu'à présent kama pardon et ezo lekela ngai. Nayeba te pardon nasengaki pardon. Je sais pas soki donc que je n'ai aucun problème avec toi égal pardon. Nayebi te ntango mosusu bato batanga mingi. Mpo nga nazoba non, nayebi na ngai te. Peut-être ntango mosusu ngai bame zoba. Bino botanga mingi. Mais boza na bacompte à rendre na Grâce Temo wana te, parce que likambo ka yo ovanda eboye babengi yo, tu n'as même pas eu le temps ya ovanda ata kolia ata moke, mbamo bandi opose baquestion. Est ce que ezalaki coup monté ou ezalaki piège mo? Toloba bongo, toloba bongo, parce que je ne pense pas même na fête ya nasali 20 minutes, Dieu m'entend parler, nasali même pas 20 minutes. Ntango nakoti, baservi biso ya boire, moi quelques connaissances bazalaki na kati ya fête wana, toyebani moko, osolaka nde ezalaka no oyebani mokuta na retrouvaille moko, nameli sucré ndambu nde na ye otelema, mambo wana ebandi. Toloba bongo po ata toexplike motu nyonso likambo, ata mwa moke toexplike likambo, c'est clair. To mosu yaki projet moko bapréparaki yango déjà. Toloba bongo po ntango na ye, parce que soki ngaki na problème ya Grâce Temo, je sais que non, Grâce Temo akangamaka na Fifi Siwa, nakoki koya te, nakoki koya te soki nazalaka mésentente na ye. Mais ntango nalongwe mpa na biso, nazwi taxi, nakomi na fête, c'est que je n'ai aucun problème avec elle. Nga kutu ata kutu yango, ata yo moko Vanessa, so biso yaka na fête par exemple ya Fifi, ya par exemple Malika, oyebi ke Keren ozala wana. Malika, c'est la Keren, c'est la petite sœur ya Malika, oyebi. Donc nayebi ke Fifi nani, comment on appelle la fille, ozala na fête. Ntango nayaki, c'est que je n'ai aucun problème avec. Est-ce que pardon nini? Le problème, c'est quoi? La fille, si je comprends bien, akangelanga kanda à partir ya émission tosala na Malika oyo la mama posta, oyo Malika adévoila basecret ozalaka na déclaration de la presse. Parce que yanga problème eza wapi? Oyo yanga problème eza wapi? Wa place mabe euti? Mais sikoyo mabe wana, place euti eyebani te. Mais sikoyo question ya kobunda, bobundaki tututu ça? Non, ya kobunda nde tobundaki te. Si tu vois, tout te comprendre bien, ntango mosusu haine wana ekota parce que ntongo nga na miyamba Malika, ok, nga na ni pour ni contre. Ok. Je merci Keren, Keren la tigresse. Tozongela o Mania. Bonjour Mania, kande topesaki o dayam. Bonjour Mania, problème nini na Grâce Temo oyo azokanela Keren la tigresse? Ekomi su makambo tosala, basalela oyo baanniversaire, mambo ebele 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 eleka leka leka, basalela oyo baanniversaire. Mania, toni toyeba vraiment vérité yango eza nini? Omoni, premièrement, Vanessa Musau, premièrement eloko ndenge naloba, ntango Keren alobi ke non, ntango akomi na fête, Fifi Siwa atelemi, Fifi atelemisi ye ke non, Keren yaka po mpona koalerte bato te et tout. Et après Fifi aye kozonga mpo aloba na Keren ke non, Keren koganga te parce que okoalerte bato. Premièrement, eloko ya liboso nangi naloba, ntango bino bomoni ke moto aye na fête, bwana bacompte à rendre na bino, faut bosala yango ailleurs to bosala yango après fête. Ozo comprendre? Ntango bino boyo oloba na mwana ke non, koganga te parce que okoalerte bato, bino bato botanga, bino bato ya mayele, ntango botelemisa mbutu nde tobenga na lingaya, bosala etunisa, bosatande na nini? Il faut bos'attendre ke moto aopete, faut bos'attendre ke moto amona yango buzoba, akoréagir na façon tour oyo olingela, bokoyo okalme te ke bokoalerte bato. Donc bino botemisaki mpo bokesala etunisa. En fait, na nini aloba boye, omoni Vanessa, omoni na mokili, tolukaka kaka tozala bien. Ocomprendre? Tolukaka kaka tozala bien. Nga nasala na Keren émission, nafinga mutu te. Video eza na site ya Mike Lokamba. Nga nafinga mutu te, babimisa video wana, batala place bainsulte eza. Mais de toutes les façons, toa mpe na temps obimisa bavideo te mpo tobanga ye te. Ocomprendre? Tobanga ye te. Pourquoi vérité ekomi insulte na internet? Soki nayebi so nalobi ke oza hypocrite, soki nafingi yo oza hypocrite, oza hypocrite. Et puis okefinga nga na 31 ans, oyo ofinga to rappeler nga âge na nga. So na 31 ans, eza grâce, eza grâce mpo koma mpe na âge na nga. Yo depuis toyebi ozala na 23 ans ti lelo, après 4 ans ozalaka na 23 ans, vandaka na 23 ans, ménopause mpe yeloka na 23 ans wana. Ngai eza âge na nga, ok, elobaki oloja nga, il faut kotuna ye bien, loba makambo nyonso oyo ya insultaki nga ntango bazalaki bango mibale, ntango abimisaki. La tigresse, okoyebisa biso bilo insultaki Mania? D'abord, ntango to Ntango totemena Fifi Siwa, ntango Grâce abandaki koloba, nga baki mambo oloba na nga, tu es mieux placé ya oyebisa yango Malika, parce que quand bino bozalaka les Kardashian de la presse, nga Keren nazalaka te. Je fais juste mon boulot. Natie Malika micro à s'exprimer oyo azalaki nango besoin. Quand on répété baquestion, ezalaki yanga, baréponse ya mania. Et puis abandi olobaki non, et elle, Malika, elle a 31 ans. Abosani comme baloge na ndako ya Josepha Chako, abosani, il paraît que nde alobaki abosani asalela ye fête. Elle, la vie, elle a 31 ans. Tu Merci, merci. 31 ans eza age na nga. Yo mpe zela naki motema mabe bozalaka nango, na hypocrisie bozala nango. Bozela Nzambe akomisa bino na age nga naza nango. Oui, j'ai 31 ans, eza age nango. Fininga te wana na mpona répondre yo, tofininga te. Deuxièmement, nazala loge na ndako ya Josepha, nazala loge na ndako ya Josepha mpo Josepha Chako, c'est mon meilleur ami, c'est mon ami. Tosali 12 ans na kiamitié. Oyo bino nde boza na botikala kosala ata 5 ans te, ata mokolo moko te. Bosala une année, 3 semaines, 2 semaines, bokabwani, bozongani. Bokabwana combien de fois? Bozongana combien de fois? Les hypocrites, boza bahypocrite. Yo Grâce te, moza hypocrite. Zelanga mokolo okutana nga na nzela, otelemisanga ko ose même pas mokolo yango, po mokolo yango olapa. Nayebisi yo, c'est du n'importe quoi. Ozo comprendre? Wana eza kofaire chier motu. Ozo comprendre, Vanessa? Problème ni bozalaka nango na Grâce Temo? Nga nazala na problème na ye te. Akende obeta lisolo, akende oyebisa motu kendo ngai nafingaka ye mpo na kabose. Est ce que eza na sens? Yo mwasi akabose. Wana fo yamba yo, tuna ye. Ye ke eloba bongo, alobi ngo quelque part après baévénement na nga mpo babengai nga, nga babengai na batelefone. Bato naokama, bato baobenga nga: est ce que Keren, Keren bakekange kuna, senga pardon mpo ayambaka na émission? Bato baobenga nga, misusu baokomela nga. Na comprendre eloko yango te. Nga mbi nameka nano luka Keren, namona boye. Nakuti bapela Keren, bapela na absence ya Keren. Nabengi Keren, ezalaki nini? Ekute nga meme nazali libanda ndako. Keren, eya problème nini? Onotala okuta likambo eleki ya boye na feti. En tout cas nazalaki nervé, ocomprendre? So ezalaki na moi na ngai naluka. Et puis abiki mpo nazalaki te, mpo so nga Malika nazalaki wana, ose même pas kotelemisa ye na kiti. Ye moto azalaki na problème na ye, ngai otunda likambo mpesa azalaki, bakoka kotelemisa ye te. Et puis pourquoi bolobaki bokoalerte bato? Baalerte bato te. Ntongo boyi bino boyo kotelemisa ye. Vanessa, to bafille biso nyonso, aza fille alata talon lokwa ye. So bakutani na couloir, bo ose même pas kosala yango mpo mwana mpa mwa mabe. Ocomprendre? Naoloba yango, elle est présente, ocomprendre? Nabende ye matoi ntango aye internet. Aza mwana pire sœur na nga, oyo aza leki na ngai ya ndenge ayolo, ocomprendre? Mais asalaka mosala na ye. Osomonanga mokolo moko obengi nga, okuti nga na ye, okutaka nga na ye te. Osomonanga aucun jour omonanga na ye, mais aza petit na ngai ya pale. Ntongo bapeti na ngai ya pale, natika asala mosala na ye calmement, asala bavie na ye, nga mpe naosala mosala na nga, ocomprendre? Ezala te ke tosala ngo liyongi lokola aza petit na ngai yolo, nazalaka na ye aire nyonso, bakoma omona nga na ye genre neti ta mosusu nde bakenda na batouche, osimbisa babana bato basaki, ocomprendre? Apeti na nga, natika sala mosala na ye. Ayambanga na émission nde bato bayambanga. Mpo na nini nasalaka émission na ye te? Oyo makambo oyo na dévoile, makambo. Baseka na bino mponi bokobunda bino mbale te, bokoki kotia Keren so wana poka ofingana, bofingana bino mbale. Ozo comprendre? Oui. Vanessa, nalobi nasalaka na dévoile makambo ya bakardashian, nasala émission kapa Keren te. Nana bajournaliste mosusu nasala na bango mpo natelemisa bango te. Nasala mpe na yo mpo ani atelemisa yo te, mpo ani atelemisa bato te. Ok, telemisa mpo naka alakisaka ye, ye aza danger. Omoni, orgueil na vie efutaka te, mama, parce que oza na 23 ans. Kaka nde babanda toyeba na 23 ans, ozalaka na 23 ans. Tokóma na age na nga, foza na babonne conduite, foza na livre ya bokondi, ocomprendre? Foza na livre yo loko ozala na 23, ozaka mwana mokie, makambo mabe, hypocrite. Je répète aussi, na se répété, na répété yango susu, oza hypocrite, oza hypocrite. Yo lobanga azala loge na ndako ya Jelefa. Jelefa aza meilleur ami na nga, j'ai droit ya kokende mpa na ye heure nyonso nalingi. So mpe na ovanda kuna, na ovanda kuna, etali yo te. Yo na bacamarade oyo bahypocrite ke boza wana, bovanda ata 5 ans na kiamitié te. Nga camarade na nasani 12 ans na kiamitié. Oyoki navanda no mokolo nini atonga Jelefa Chako ya koloba na video? Yo na kisongisongi na yo, ntina bafaux compte bayebi bino, bokenda kotonga na kuna sur n'importe quoi. Malika, makambo ezokende mabe. Keren, makambo nde ezokende, omona yango ekendeni? Vraiment, de un, osenganga babimisanga na kati, babimisanga na kati mpo mambo wana Vanessa nayebi motu. Mutu na makolo te. Mais pourquoi yo opesa bango temps wana? En fait, nayebi so comprendre nga. Natemaki par respect mpo bayaki mpo otemisanga na politesse, mpo so bayaki bandenge ake bake politesse, natiaki mwa elonga avanda mpasi. Mais c'est que babengaki yo parce que bazali na projet na bango mpo batuniso makambo yango. Toloba bongo kaka, mpo soki batelisanga ndenge batelisaka, non, yokeka ni otelema engai simba mpe te. Oyo ntango engai epesa a, oyo epesi a, bonga bomona suite na la mama. Ntango mosusu na la bouche tozo bonga bomona basuite. Ntango Keren, s'il te plaît, tu peux venir. Yo na ye bosolaka bien, très bien. Sisi, comment, Fifi Siwa, tosololaka, tosololaka. Nga nazwa moto atianga contact na fisi, eza Mike Lokam. Naoyeba to na koti Afrique Elengi sika efana asala na émission nde tokóma kosolola. Et puis ntongo nga nalongwaka Afrique Elengi, moto asenga pardon, moto asengelanga mpona azonga, c'est Fifi Siwa. Ocomprendre? Avant bafo compte bato mosusu bapoto babenga, moto asenga Mike Lokama, sinon Mike Lokama azongisa Keren na place. Nasepelaka na ye nde asala mosala na ye déjà, ke nasepelaka nde asala mosala na ye. Toyebani déjà. C'est ça. Toyebani, tosola mpe na WhatsApp. Na souhaita ye joyeux anniversaire, arépondanga j'ai de preuve, arépondanga je fais today, viens avec Mike. Na répondre, si peut-être Mike ne vient pas, je viendrai avec l'une de nos consoeurs. Nasalaki yango, nayaki, abengai nga: «Keren, viens s'il te plaît.» Na on dirait na sentais ka déjà eloko moko ya mabe ya. Nazwi bango sac na ngai, natie na lipeka, naye na place bazalaki. Ntango namoni kaka bizo bande bande, ntango kaka bétise, ntango esalame, nasimbi mo sac na nga, nabimi na Seke Keren obanga ntango obimi, seke obangaki bango? Non, kobanga te, mais na évitaki susu ke non, eloko moko mabe esalama wana ebimake. Non, bainvite nga na fête, nabebisi fête ya bato, ebimake non, la fille journaliste abomo aleka abundaka na ye. Ekendaka internet yango, biso toyebi ke ekendaka bongo. So ekendaka bongo mpo bato balingango bongo, mpo ngai nakolinga te esa ngai nata manzie mokuti biso baloswanisanga naosala yango te. Et pourtant so abeti okao eke esala ndeni olobani i a répondre imbécile par le silence nyonso asala réponse asebe bo ngai die matin parler, natikaki omona fio na fête te. C'est comme si basignalaki ye ke Keren aza na fête, mpo napesa ye mokongo. Aza Nzambe te mpo amonanga na nsima. C'est la première fois mpe amonanga, aoyeba ndenge oyo apesi mokongo eza Keren. C'est que daye bayebisaki. Oyo apesi mokongo wana eza. Donc quelques minutes na bandaki koganga na boya na nga epesaka boyeboyeboye yo, nasimba esak na nga, nasali nini, nakei. Nzambe azotanga likolo kani na kati ya prince ya monene yake na ministère amai pasteur Motongo. Natikali osenga pardon te. Réponse na ngai ezalaki: «Je n'ai aucun problème avec elle.» Nefiamika Kera na bika azalaka na problème na yo te, limbisa ye, aza leki na yo. Omoni réponse ya fisi wana ezalaki, mais oyo nga Kera na prononce moke: «Limbisa nga», j'ai pas dit ça. Après avoir posté l'image ya pardon, après avoir posté image ya pardon, yo sikoyo réponse oyo ezalaki ni par rapport nango? Obengi Fifi Siwa te, obengi bango te, botuna bango nasenga ye pardon te, boposte ke nasenga ye pardon. Namonaki yango kosami abenga engaisa su oyo alobaki, oyo asalaki. Sache que nazalaki comme celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Je me sens pas piqué. Conscience, conscience na nga eyebi ke non, reconnaître nabeka, je n'ai aucun problème. Mais oyo ya pardon wana, conscience na ngai reproche, je pas dit pardon. Tant mieux, tant pis, alobi pardon te, j'ai pas dit ça. Oui, obangi bango mpe te. Kobanga, babanga Nzambe ya likolo, moto ase barespectaka ye. Omoseki grâce te, moto aye kotelemisa nga na nga natelema te, nalingaki natelema te. Soki grâce te, moto ayaki e debout nda bafrançais bebe na fête na nga, natelema te. Mais ntango namoni Fifi si adéplace, aye ntina table yanga avandaki, asimbi nga: «Kerani, viens s'il te plaît», nde natelemaki. Mais abengaki yo «viens s'il te plaît», mayebi ke moto kopela wana, pourquoi pas azelaki ke fête eleka et puis abenga yo so bana problème? Ça, c'était la fête au Le problème, c'est ça, parce que tu na téléphone, oui. Quand Fifi si m'a posé la question: «Tu as des problèmes avec Grâce?» Je dis: «Je n'ai aucun problème.» Toi, tu es ma sœur, Grâce est ma copine. Soki il y a un problème, Fifi si il y a Grâce te depuis nalinga na ndima invitation ya Siwa te, nalinga ngotia pate nanga te, parce que namonaki baimage ndenge Grâce te azalaki na fête. Namoni yango na page moko batie à la fête de Fifi Siwa. Ntango déjà kozala problème na motu, facile kozala problème. Par exemple ya Malika, nga Malika toza bapire, est ce que oya fête wana? Oya te. Ntango nayaki, seke motema na nga, maboko na nga eza pembe. Ye nde moto emonaki azalaka na haine na nga na motema. Nga non plus, non, ti kozala haine te, ntina kota sa mabele mpo na yebi nde bayina motu te, mais nayebi. Yebi te kokoti déjà, okoti deya na mama, déjà koti oyo deya na kati ya molongo. Seke nakotanga partout yamba Malika. Non, répétant, naza problème na ye te, na maboko pembe, na problème na ye te. Mais c'est juste que na s'éloigner, nayebi nde jour nga nde tosololaka te. Bokanga video, bobomba yango. Moko bomona na Grâce te, bobenganga mbwa. Bokanga video, ozwa parti oyo, bokanga yango. Jour bomonanga to biso ata bane toko attaché na ye, bobimisela ngai image oyo. Ok, merci. Oui, merci Malika. Mot de la fin na yo, après tosukisa epa Karen. Te, mot de la fin na nga eza naopesa Karen conseil tant que grande sœur na ye. Karen, internet eza na buzoba ebele, internet eya na babêtises, internet ekomisa bato ebele maboma. Ebele batanga balivre ti ebele batanga balivre, omonaka bamascarade oyo te, akendaka mpa motu wana tanga livre, tanda ekomisa ye liboma, akomosala mambo sous les effets ye wana. Omoni bino bomona ko ndire so mpe moto aosala makambo, bosika motu esalaka bete te. Ebele batanga balivre, bamascarade eza o balivre, eza bamaikari kuna, baza bato. Soki otangi livre, ozwi obeli liboma, niveau makambo oyo olingi okomela yango. So okei otangi livre, omoni te, ebele bakomosala mambo sous les effets, bapeta baplan. Omoni nga, conseil na opesa keke eza internet eya na babêtises trop. Internet, soki oza na 23 ans, mikolisa, okómi ata na 50 ans. Omoni te, ye azalaka na 23, omoni mambo asalaka te ya bato kala, mais azalaka na 23 ans, 4 ans passé yango depuis toyeba azalaka na 23 ans. Po soki mpe azalaka na 23 ans, Keren mpe aza leki na ye te, Keren aye na 18 ans te. Soki ye azalaka na 23 ans, mpo ngai na mokolo na ye nakobota ye, tu comprends? Keren, mikolisa. Keren, vanda na mabe na malamu, vanda na chaîne na yo, vanda na mosala na yo na mabe na malamu. Ata olongo awa lelo, okeluka, okende oluka, okota mpo okende koluka, ona bundana, nakende mpa jazi, naluka eloko te kuna, okutana kaka na baproblème ya minene kutu koleka ata mosusu place ozalaki. Conseil nga na opesa tant que leki na nga, vanda ti mokolo omona mpenake non, esimbi su te, esimbi te. Mais makambo oyo eza ya mike mike ya mabe, ezalaka, tozanga yango te. Malika, tokomi mpe na fin de l'année, bobongisaka na Grâce Temo. Benga Grâce Temo. Koloba bongo te, mpona opesa message ya suka. Kolobanga mambo abongisa te, bato nyonso bakotaka na banouvelle na basengaka bato bapardon te, bavivaka. Mais bezaka bongo, okende mpe veye. Bato nyonso oyo baovivre lelo, eza kaka te basenga bato bapardon bale 30 te. Eza bongo te, koloba bongo te, parce que nde tosala boye mabe na mabe. Mona internet loka, biso bato balingi bakomisa bato maboma na internet, biso tout okoma maboma. Ocomprendre? Biso tout okoma maboma mpo tose régler bien. Ozo comprendre? Tose régler bien. Ngai nalobi lisusu na ye susu, koloba na video oyo, Grâce Temo, soki eloko wana asalaki, soki nga Malika nazalaki, peut-être alingi asala yango te, mais nabandeli video mpo naloba na ye, aza eloko te. Tu comprends? Aza eloko te. Bato mbongo oyo baza baleki ye kuta, aza eloko te, parce que alingi ase amimonisaka ye aza danger. Ocomprendre? Amimonisa aza. Nalobi na oza eloko te. Okere nde aza na matatalo mpe lokwa yo. Ocomprendre? Aza mpe somosomo. Ozo comprendre? Eza mpona respect ya bato ya fete yango asalaki yango. Aluka, aluka na yo, na yo osala deuxième message, aluka na yo, atelemisa yo. Te, ye otelemisa bato, ye pomba, mpo soki amitala ndenge azali, azwa ata audacité otelemisa motu te. Alors naoloba kaka ayoka, mpo matoi nde eyokaka. Keren aza wana, mokolo otelemisa yo lisusu, topesi yo chance. Lelo message tosuki wana. Keren, ya suka mpo tokabwana lelo eza nini? Bon, mot de la fin nanga kaka ezali, omoni elo esali nga na pasi, natambola na ngai nzela na moto mosusu alingaka na ye, ngai te, nayebi te. Soki otala mama, eza video mona otosala yango, fête fiso ezalaki dimanche, le samedi naoloba likambo ah neti babiso batai mike boye lokola bagrâce Temo, tu vois, so le mec azalaki na problème na nga, prononcer mot na ye, kombo na ye na émission na nga. Quand je fais ça, c'est que na problème na ye te, nzoka eza na haine na nga na motema. Donc nalingi naloba kaka nde naza na internet ana na problème ya motu te. Naye sika comme bato mosusu baoba naye sika, mais eza bino motu mosusu aye sika, batindiki bato nyonso bayaki, aye avandi, na ayebi yango te. Et puis kuna mwasi moko babali deuxième bureau, bamemi, amemi premier bureau, wall premier bureau akokuta céder libala. Nga nocéder ngwende te, ka nde Malika banga leki kocéder ngwende te, nga nocéder ngwende te, etikala te, etika osama te, ntina kota osama bele naa la tigresse. La tigresse aza na zamba, tigresse aza na zamba. Omona kaka na ya tigresse, naotika tigresse, naotambola, naokota partout, elo ya mabe elanga te. Moi, comme moi, asalaki autant que respect bainvité, je te sel. Bakoki kosala ngai, oyebi te. To soki akoka batelemisi nga, to mosu mpe gilete cran na elongi, to mosu molangi na elongi. Mais saki nayaki calme parce que nayebaki j'étais seule et puis milia bato ebeye kobunda na bagenre bavideo bani bani ekitisaka. Omoni moto mosusu azwaka bandenge motango mwa e abundaki na ekitisi yo, mais neti na bandenge ya bacouloir boyo farafara, je te jure, eloko esalama eza te. Wana obete mabe. Non, on ne crie pas la victoire avant la guerre. Nakoganga teke na obeta, mais soki kaka liloko esama fiso ese répété, Vanessa, napesa numéro oyo olukanga to mosusu tobongo alo okati ya Braza na beach mpo bakokanga nga. Eza ka bo. Donc mes remerciement kaka na bato to balinganga. Merci na bapage mpo ya polémique, bafaux compte nyonso oyo babengaki Malika, babengaki nga parce que Malika akolinga te ke mabe yelanga. Omoni nga natika mpe mokomo te finga Malika mpo apesanga accès wana te. Tosuka yaya, allo, bonjour, oza api nangi totourne biso? Ah non, ma petite sœur, na trop pris. Ok, lobi kasi nakota. Ok, tanga mona okotela o tosuka wana. Yaya, boni ya bongo na manke Malika nde parce que ntango déjà aza mwa moke na 23 ans, moi j'ai 19 ans, vrai âge nanga j'ai 19 ans, parce que aza mokolo nanga to mokolo nanga te. Aka mokolo. Moni donc mambo esalama efeta fisiwa esukana mokolo ekose répété so ata na balabala wana nde oyo ebaluka a po to mpe na matatalo nabwaka lanti nasopa kabelo. Biso tokomaka bafille yango ya milieu. Donc merci kaka batu oyo. Fille yango ya milieu, fille ya milieu par rapport ye aza fille ya milieu te, ye aza fille ya milieu te. Fille ya milieu eyebani ti mpona fille ya milieu, toyebi bafille ya milieu. Ye ya fille ya milieu te, internet esali bango. Ya fille ya milieu te, toyebi basali bagisele mozizo baa bafille ya milieu, toyebi baya na biso baalain fini baa bafille ya milieu, toyebi ebele bafille ya milieu. Ozo comprendre, banoela biai bafille ya milieu, ye ya fille ya milieu te. Oboni ko mama. Kati na bando aloba Vanessa, merci na bafaux compte oyo bazwaki monto ya kobenga, babengaki po esalaki bango bien te. Bafaux compte oyo bakobenga babi keren eza tricage. Mokolo manifestation ayebaki ke eloko wana esalama, monoko juge te, mitema na bango témoin. Mais nga na otunaka so bosololaki après fête, parce que c'est très important. Internet eza église te. Donc yo koke kotuna de gauche à droite te. Yo oyebaka ke non, soki ezalaki tricage, eza tricage. Donc internet, tant que internet eza l'église te, eloko malamu eza na internet eza te. Nayebi te soki ezalaki tricage, je sais pas, mais nga au moins nayaki fête, na respectaki invitation et puis à partir makei wana na respecte na bainvité oyo baza wana na ye moko moko fête, natemaki par respect. Soki ezalaki tricage, bango na Nzambe na bango. Nzambe alobi ke mwana oyo ateme na si na respect. Merci kaka. Opesa mbote te? Ah ouais, ntakuna nga bosana bambote nanga kaka na l'intouchable Arnaud Wambi. Ah, mon intouchable Arnaud Wambi. Merci aussi à Ben Dos Festival, mon vieux à Tongo Makasi, Alessia la douce, fille de chance, Kati Mukoko de Manya Malika, moi ba faux compte na biso ba indisaki mona biso Vanessa tolala te. Tolala te ba yebelaki ba sonda ba igo ba lokuta mabe. Donc merci beaucoup na linga bino trop. Taka na ya sika bozwa bo dévoiler nga ba secret nyonso okutu ba oyo babanda kala baya mikolo bazwa te. Donc merci vraiment, naporta bino toujours na cœur. Je vous aime. Tokutana kaka nde tokutanaka bakoto kuna, tosolola yango kaka nde ezalaka. Ba merci aussi à mon patron Mike Lokamba mpona baopportunité apesanga. Merci aussi à toi, Vanessa. Merci beaucoup, Keren Mania mo bambote. Vanessa Moussaou, en tout cas, rendez-vous ezaka moko balobi soirée liputa, les Kardashian de Paris, les Kardashian de Paris babi wana base, eh? Babi wana na base, babi diesel la London City, babi les Kardashian de Paris ekita wana mpena mpo badépose eh, sara nde tosololaki esolo grand garçon diesel la babi mutu de moi eh, wana vie nanga mpena ndenge akave. Donc voilà quoi. Et puis naoprofite kopesa bacondoléance na naopesa bacondoléance na famille Lengi mobimba, ya basi Lengi, Ambi Lengi, mwasi kitoko, Chantal Lengi, Jade Kauti, Acclame Lengi. En tout cas vraiment, je suis de cœur avec vous wana vraiment famille nanga, de la part ya copine nanga Vanessa Sanya Mbele, meilleure amie nanga. En tout cas bacondoléance na bino, courage vraiment. Liwa ezaka mpona bato nyonso. Donc napesi bato tu balinganga mingi, Patricia Mokango, Patricia Mokango taille S, bientôt anniversaire, tobi tokomela bachampagne. Faya basket solola. Poto fa, parce que solola poto, solola poto te. Faber Ngom International, babi mode d'avion toujours naozela kaka, tala kaka mpona bino. Sœur nanga Tutu Lwambo, donc boza vraiment ebele, nalingi bino mingi. Lorette Compressor, Mimi Tikeva, Milchek, babi wana base vénère ya Josman ya Malika, baodéclare mikolo oyo mpona rendez-vous ya le 8 mars. Soirée ezaka moko, ezala animé par mon boss Noli Tambu, trois fois sage. En tout cas, mo nalingi bino mingi, nasepela na bino mingi. Fa ya basket, solola poto ya yo, yango wana. Bienvenue Makoso, bisous. Oui, merci. Vanessa, na bosana na biso ebi komo bafakote bango obengaka mikolo la vraie, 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 vraie star, la done. Bango obengaka bo mikolo bafakote oyo babomisa ngai babi. Yebelake basoda, yebelake basoda kati mokoko alesela la diva congolaise. Esimbi te, ko bakama makofi. Mabe, mabe, mabe kaka internet eza église te. Kaka ebetama la Tigresse so eza te, so esimbi so te, kaka makofi. Donc babi la Tigresse nde la vraie dona, la vraie, vraie, vraie star, la vraie méga star. Bakomi obenganga bongo. Ya solo. Mama. Charge. Charge, la fille apanika te. Ya solo. Pose wapi? Mwa suka nabi Evanisa, tala, omoni Fally ayemba le King, hypocrisie eza péché. Gaita Kodi alobaki, ocomprendre, hypocrisie eza mabe makasi. So moto alobi no oza hypocrite, afingi yo te, ocomprendre. Ngai nafinga bango te, video eza toa na ntango olakisa mpe video te mpona obanga ye pe te, ocomprendre. Merci Mania. Donc c'est juste nalobaki kaka vérité. Oui, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Merci à vous tous.